Kongo, Kongo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani misolelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo aveni. Ebongi tosala moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya kasa ya mbila, Kongo ya makasi moto ya nkoi. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani misolelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo aveni. Ebongi tosala moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya nkasa ya mbila, Kongo ya makasi moto ya nkoi. Kongo nde mboka, Kongo mboka ya bankoko. Kongo mboko mwana pamba lobi, mboko lula yango. Kongo ya Afrika, Kongo mboka ya kitoko. Kongo ya batu mayele, Kongo bakobikisa yo. Kongo mboka ya bankoko. Kongo mboka mwana pamba lobi, mboko lula yango. Kongo bana bazali koyekola, Kongo bakobikisa yo. Matondo mingi, bamama, batata bandeko, bana somi ya mboka Kongo. Ezali wabino ekuma ni wechi kati na développement na ye ya ba émission oyo etali politique kati na mboka na biso. Bamama, batata bandeko, bana somi ya mboka Kongo, ndenge na yebisaki bino na kati ya réseau social, tokosolola lelo na tina na crise ya mboka na biso
Congo. Pe tokotala ndenge nini tokoki ko s'en sortir na crise oyo ezali ko sévir na kati ya mboka na biso Congo na kopesa ba piste ya solution au regard ya histoire na biso. Me yambo tokota na profondeur na maso na biso na lomingo ya lelo le 22 mai 2016 tikana pesa losako na bandeko na biso nyonso ya Bakongo boyamba losako ya ikumani weti. Bana ya Kisasa, bana ya Bandundu pesa monu passage, bakasai baso mabale, Équateur Mambenga, province orientale, Sud Kivu, Nord Kivu, Maniema, Katanga, yambani losako euti na kati ya engunduka ya site ya Ekumani Limière epai ya Yemoko Ekumani. Bamama batata bandeko maitoko solola kati na mokona lelo le 22/5/2016 ezali tomona ndenge nini tokoki kobima kati na bosamboli oyo ezali kokanga biso. Tozali na situation moko très compliquée na kati na gouvernance ya République démocratique du Congo pe na bazone ya Afrique nyonso de manière générale. Gouvernance wana et c'est compliqué davantage pambate tozali na lolenge mibale oyo mokili ezali kotambola ba vision mibale oyo ezali kotambwisa mokili de manière générale to bengi paradigme mibale ezali kotambwisa mokili bongo biso baindo biso ba africain et singulièrement la République démocratique du Congo tozali na kati na kaka monene poto koka komisala bato na paradigme oyo ezali kotambwisa mokili. Kobanda tozwi ba indépendance eloko moko ya malonga ezali kotambola te. Tokutani tosali ba rencontre ebele pona koluka lolenge nini tokoki komi bimisa na kaka oyo peuple na biso azali na yango. Kobanda tosala ba rencontre wana depuis 1960 eloko moko ya malonga ezali kotambola te kati na République démocratique du Congo. Ata to remonter na ba table ronde politique, na ba table ronde économique ya Bruxelles, to kendata na ba conférence oyo ezalaka na Madagascar, tolobilaka makambo na Congo, tolobilaka makambo na Congo na Mbandaka na Coquillateville, tolobilaka makambo na Congo na Levanium, tolobelaka makambo na Congo bisika nyonso ezala na conférence nationale souveraine oyo ezalaki une exception na kati na mboka na biso Congo, ezala na San City, ba accord de l'Emera, ba concertation motindo na motindo, ba dialogue ezali kosala masika awa boye, ba coup d'état esalama na septembre 60, esalama na 65, esalama na 97, esalama na 2001, ba hold-up électoral motindo na motindo, ezala na 2006, na 2011, ba glissement ou ezali en perspective na 2016 na ba dialogue motindo la motindo eloko moko ya malamu ezali komona na te pe na perspective wana eloko moko ya malamu pe ekomona na te. Elingi koloba nini ba mama batata bandeko banasomi ya mboka Congo? Les mal profonds. Les mal très profonds. Bongo soki to continuer kaka motindo oyo to comprendre, to circonscrire vraiment problème exact ya République démocratique du Congo te to zali ko planer kaka de façon superficielle
ekozala na biso pasi po na s'en sortir na kaka monene oyo tozali na yango. Il nous faut donc faire une analyse profonde. Faire une analyse profonde en vue d'apporter des tentatives de pistes crédibles. Tomoni na histoire récente, même na histoire ya kala ya bamboka na biso, ba élection et apporter ba solution te. Ba dialogue et apporter ba solution te. Ba concertation, ba conférence motindo la motindo, fait par des éminents intellectuels africains, éminents entre guillemets, et apporter ba solution soki mokete. Or, les solutions crédibles viennent de la façon dont vous avez perçu de manière crédible aussi le problème. Tant que nous, les Africains, nous n'allons pas creuser pour percevoir, pour vraiment voir de façon claire notre problème, eh bien, toutes les solutions qui seront mises sur table, comme vous l'avez vu, ekosala et loko mokote bamama batata bandeko. Yangwana ekumani lelo alingi akota na pe na débat oyo po a apporter ye na bandeko bazali ko croire na vision oyo azali ko porter oyo bazali ko porter bango nyonso. Quelles sont les pistes crédibles pour sortir na bourbier oyo tosila ko kota depuis bas siècle, presque 4 siècles. Bamama batata bandeko banasomi ya mboka Afrika pe bana ya Congo to solola mwa moke na ordre mondial actuel. Ndenge mokili, ndenge planète na biso de façon sommaire pour vulgariser le plus possible ezali kotambola. Mokili oyo tovandi ezali na vision oyo ezali komema mokili yango. Les puissants de ce monde baoyo ba conquérir mokili oyo na ba concert des nations bazali na vision na bango oyo bazali kotambwisa mokili à l'heure actuelle. Vision oyo ezali kotambwisa mokili pe ezali ko-organiser ba structure nyonso ya communauté na biso planétaire ezali accumulation des richesses. Ndenge nini moto akoki kozwa ba richesse mingi. Ndenge nini l'État akoki kozwa ba richesse mingi. Ndenge nini groupe moko ya bato bakoki kozwa ba richesse mingi po basala oyo ya bango oligarchie financière. Tala grosso modo résumé vision oyo ezali kotambwisa mokili na sasa ipi. Donc mokili ba organisation ya ba état nyonso bato nyonso kati na mokili bazali ko trouver satisfaction tangu ye azali ko accumuler richesse matérielle. Soki moto azali ko accumuler richesse matérielle mingi tala esika nini moto oyo azali considéré pe moto oyo na vision actuelle, na paradigme actuel a trouvé sens ya existence na ye. Donc la vision ya monde actuel ezali autour ya accumulation ya ba richesse et na ba accumulation yango ezali kobota ba conflit motindo na motindo pe ezali kobota ba conflit identitaire na ba conflit civilisationnel. Vision actuelle ya mokili ezali essentiellement portée par le monde occidental.
Donc il vit sens ya vie ezali capacité ya moto ya ko maximiser ya ko tondisa ba bien matériel et à rationaliser façon à ko produire yango pour de plus en plus à kenda toujours ndenge bango moko balobaka de gloire en gloire et de victoire en victoire. Donc moto oyo à atteindre satisfaction na vie selon expérience wana ezali bato oyo bazali na richesse matérielle ya kosakana te. Ba théorie motindo na science économique, ba pyramide de Malthus, c'est ça, je vous parle de tous les détails. Ezali ko expliquer lolenge nini bato bakoki ko sala po ba koma ba puissance et ba accumulateur ya ba richesse. Bongo esika bato bazali ko kutana ezali vraiment esika oyo marché zando wenze o ezali ko kutanisa bato ezali po bato misusu comment faire en sorte que ce qui ngai na kei na zando ngai na kei na marché ngai na kei na wenze nazwa koleka ndeko na ngai nazwa koleka mboka mosusu nazwa koleka kontina mosusu na imposer vision na ngai tala ba mama batata bandeko banasomi ya moka Congo l'économie oyo ezali kokutana na kati na marché ekomi moteur ya développement ya moto. C'est-à-dire que c'est dans l'échange na capacité na oyo ya ko dribbler l'autre au travers de l'indice de prix ou ya ko manipuler monnaie tale sikanini ba peuple mususu ba ko benga bango développer pe ba peuple mususu bakobenga bango ba peuple sous-développé. Nyonso wana ezali koluka ndenge nini kozala malin na rémunération du travail. Travail oyo moto asali soki ozali moto na mayele luka lolenge nini yo kofuta ye moke po yo ozwa bisengo kati na mokili kati na mboka na yo. Tala ba mama ba tata bandeko paradigme oyo ya monde occidental oyo est dominé mokili à l'heure actuelle pe pour paradigme ana et se consolider il faut qu'on organise ba société na bango de telle sorte que ba ko perpétuer paradigme yango organisation politique ko tia semblant ya ba syndicat pour ba syndicat ya ba entrepreneur to ba syndicat ya ba salaire ba force sociale nyonso comment organiser bato oyo pour économie ezala penza accumulation et répartition ya ba richesse matérielle. Donc sans ya mokili sans ya moto kati na mokili ezali lolenge nini ye akoki kozwa le bien et le service. Les occidentaux basuki wana te balobi il faut pe tokende kotambola na bisika misusu po tokoka ko conquérir ba espace yango. Talesika nini bako organiser armée pour bakoka ko se défendre pe en même temps ezala instrument non seulement de dissuasion mais un instrument ya conquête ya ba richesse au travers de notre planète Terre. Pour na yango il faut alors bakoka ko répartir basali ba doctrine motindo la motindo pe ba moniete force ya moto ezali capacité na ye ya kozana bi bundeli ya dissuasion pe force na ye ezali capacité na ye ya ko imposer ba idée na ye vision na ye na kati na mokili yangwana lelo ndenge tozali koloba vision ezali ko dominer mokili à l'heure actuelle ezali vision ya accumulation des richesses et
tangu yo accumuler richesse oyo tala esika nini yo oko faire passer ba idée na yo pe yo kozala respecter. Ba organiser donc mokili na ba pôle ebele. Ba pays moteur ou ezali ba pays ya Europe, ba pays ya Amérique du Nord, ndenge tumesana bêtement koloba ezali ba pays décideur na sens ya paradigme na bango. Et puis ba pays mosusu ezali ba pays oyo bazui yango comme ba réservoir ya ba matière première. Lokola ba pays yango ezali ba réservoir, bazui yango comme ba réservoir ya ba matière première, il faut ba organiser ba pays wana pour répondre na mission na bango na kati na mokili comme de pourvoyeur ya ba matière première. Et puis ba pays mosusu ezali toléré ou ezali ba pays eza à cheval, lokola ba dragon, lokola ba pays mosusu ya Amérique latine, lokola ba Chine, pour na kosala un semblant d'équilibre. Et l'Afrique a joué le rôle de réservoir des matières premières. Nakati ya bamboka ya Afrique où est joué rôle ya réservoir des matières premières, bako organisé yango pe d'une certaine façon. Mais dans les pays moteurs, c'est-à-dire l'Europe et l'Amérique du Nord, il faut structurer l'espace politique nango de façon que ezala stable pour ekokatang nyonso ko jouer rôle wana ya ko accomplir vision oyo ezali vision mercantiliste. Bako sala na kati ya bamboka yango des États, c'est-à-dire un État, une entité politique et administrative, oyo ezali géré, pe bako définir système de gestion ya État wana, bengi démocratie, pour bako kako faire participer peuple wana na alimentation ya ba structure ya l'État, pe bako kapé kozana ba représentant na bango pour na ko contrôler le bon fonctionnement ya ba État yango. Alors, autour de cet État, bako organiser trois pouvoirs, ndenge bako sala ba loi na ba pouvoir na bango législatif, ndenge pe bako tambwisa État wana na ba besoin na ye de bako sala ba pouvoir exécutif, pe ndenge ba loi wana ekozala contrôler pe mise en application na kati na mboto, na kati na ba espace na bango, tale sikanini bango bako sala un pouvoir judiciaire. Bisika nyonso ya monde occidental, organisation wana ezali similaire. Ezala ba variante ezali, misusu bazana ba roi, misusu au niveau législatif bazana ba deux chambres bicamérales, misusu bazana plusieurs façons ya ko organiser justice na bango, mais bref, ezali comment l'État peut être l'instrument de la vision de l'accumulation de la richesse des nations. Bongo talesikanini certaines familles, c'est un groupe des individus, bako yeba sikoyo ko piloter économie ya mokili, économie ya planète autour ya entreprise basée sur le capital pour bakoka ko gouverner mokili. Pour baye banso bako sala na bisika yango, bapesa bango peut-être ba salaire ya malamu na monde occidental pour na ko accumuler ba besoin ya richesse, kasi na ba pays périphériques l'organisation ya l'État ekozala peut-être semblable na organisation oyo basali na ba pays ya métropole, kasi but pe finalité ezali ke ba mboka wana ya Afrique organisation yango, alimentation yango ekozala tangu nyonso alimenté par les décideurs politiques. Bongo b'Africain ba comprendre tellement jewana que tangu nyonso bazali ko ya na kati ya bamboka oyo, ya Europe, ya Amérique, po bakoka ko décider. Ba décider ndenge nini bako pona bango po bazala ba kapita ya malamu po na kosala mokili ndenge bango balingi. Bama batata bandeko, tala esika nini l'Afrique
Depuis 1960, na ba conférence nyonso na utai kotanga liboso, na ba classe politique na bango, na banganga na bango ya mayele, ba mitie na kati ya situation ya ndenge nini tokoki ko se réaliser en étant le pourvoyeur ya ba matière première pour bato misusu bakoka ko accumuler richesse. Donc maintenir les Africains dans un état de pauvreté extraordinaire. Bama batata bandeko, voilà le paradigme ya monde occidental. Oyo est dominé mokili, oyo est yakina mokili, oyo to kota na yango, pe crise politique, crise des sociétés autozaï na yango, parce que toza koluka comment bien jouer le rôle dans ces paradigmes-là. Toute la formation de nos universitaires, ezali réformatage, ya mental, spirituel, religieuse, etc., pour répondre aux besoins du marché et ces besoins qui rentrent dans le cadre, il y a vision, il y a ndengenini moto, à koki ko s'enrichir. Baba tata bandeko, to tia mwa nzembo muke, sima, to zongela sikoyo, deuxième partie, ndengenini vision, est-ce que vision oyo ezali na issue et rencontrer qui nini na kati en Afrique et qu'est-ce qui ne va pas et quelles sont les pistes ya ba solution pour to koka kolongwa na vision oyo boyoka nzembo oyo ya Jean Bougal Matondomi. Kotina bilanga nanga loso mosusu masangu Nanya kotina bilanga nanga loso mosusu masangu Aingeli anyatinko nai soyangai sonite akonyolo na yaye Aingeli anyatinko nai soyanga puikola lisusu na byanga yizaya Oh, muna wapi balanda mo bebisi Atana kimya kozongela mbiba Afrika na yembe yu Muna ulongwa da mpungi na yo Mobaya yaki na mayele maye Na makulu maye anyati koko bonso Koko abasi babungu baye Tale sika nkona nilangi sumba bokono Mobaya ya haki na mayele maye Na makulu maye anyati koko bonso Koko abasi babungu baye Wale sika Afrika zunga zima bilanga nanga loso mosusu masango nani akotina bilanga nanga loso mosusu masango aingeli anyatinko nai soyangai sonite akomyolo na aingeli anyatinko nai soyanga uyikola disusu na byanga yikaya Oh, muna wasi balanda mo bebisi Atana kimya kukungela mbeba Afrika na yembe yu Muna ulungwa na mpungi na yo Mubaya ya haki na mayere maye Na makulu maye anyati koko bonso Koko abati babungu maye Tale sika mkona nila mbitu wako Obaya ya kina mayere maye Na makulu maye anyati koko bonso Koko abasi babungu maye Tale sika Afrika zunga kima
simadie obayaka bakatalisa misusu bonkokota komi obungisango mukanda mpitulunga malamuteya wana sola lolengela longembu bandiki basungula mpiti pwele mibwakaye longembu sufusuli mazali ndekwandekete ndekoyanya matebango nyonso babuyaye yango tozongela nesimadie motokomi onanda nzela ibale alafwa talantina tozongela simadie obayaka bakatalisa misusu bomonkoko tokomi obungisango mukanda mpitulunga malamuteya wana sololo lelelelongembu bandiki basungula mesikwelibwakaye iwa atalina makolo mane ala nakanzila teyokoe yango tozongela nesimadie motokomi onandazila ibale talanzila tozongela simadie mubanuku bakatalisa misusu bomonkoko tokomi obungisango mukanda mpitulunga malamuteya wana sololo lelelelongembu matondo mingi bamama batata bandeko bana somi ya mboka Afrika. Matondo mingi bomoni paradigme ya Occident oye dominaki mokili. Alors biso na ngambu ya Afrique liboso bango baya na paradigme wana, c'est-à-dire na vision wana ya accumulation ba richesse. Biso pe na ngambu ya Afrique tozaki na façon na biso ya komona mokili. Afrique azali komona mokili ndenge nini? Pour Afrique, moto sens ya vie ya moto ezalaki l'avoir te. Ezalaki accumulation ya ba richesse te pe kopota mbangu epai ya bandeko mosusu te pona kokoka koyiba ndenge nini na kati ya marché koluka kovide bango na ba richesse na bango. Biso tozalaki na conception wana te. Tozalaki na vision ya mokili lolenge wana te. Vision na biso ya mokili ezalaki ndenge nini? Biso toyebaki ete toye na kati na mokili po tokolisa kimuntu bomoto. C'est-à-dire que touti na mboka tata pe tata spécifiquement mabele oyo po tokoma image, tokoma ressemblance ya tata. To bota ba qualité ya bolingo zola. To bota boyenge benekati na biso. Pe esika toko vanda to vanda na bopeto. Eko senga ete tozala na bwanya. Na lolenge toko s'organiser pe ne vande na biso, pe na misala na biso pour toyeba ko atteindre ba objectif existentiel oyo. Alors pour na yango toko s'organiser pe ndenge occidentaux ba s'organiser pour ba atteindre paradigme na bango ya puissance économique, ya puissance militaire, ya puissance ya accumulation. Biso pe toko s'organiser pour to atteindre paradigme na biso ya bokoli kati na boyebi pe ya komi zalisa moto en tant qu'être à l'image et à la ressemblance de Dieu. Tale sikanini to s'organiser autour il y a structure pe à l'état autour un temple
temple oyo azali lokola gardien ya bizaleli ya tradition ya lumière ya ntemo ya tata nzambe. Pe temple wana yende sikoyo akozala chargé po abanda koforme bato oyo bakodirige l'état. Soki moto akodirige l'état, ye akozwa formation ya prêtre po ayekola na kati na bongo na ye pe na misisa na ye nyonso ete mokili oyo olingi kodirige, but essentiel ya bato bavandi kati na mokili ezali bayekola mibeko ya tata nzambe. Bongo yo koki kodirige bango te soki bango yo moko oyebi mibeko wana malamu te pe ofandi na kati ya mibeko wana te. Ndenge totambuli na mokili na mibeko ya tata nzambe tokiltiva mibeko wana. Tokiltiva ba loi ya tata nzambe oyo tobengi ba tradition. Ba tradition politique, ba tradition culturelle, ba tradition motindo na motindo oyo biso tokiltiva na kati na mboka na biso, ba tradition écologique. Et koki bino boye bayango po bokoka kozala ba garant ya ba tradition yango. Pe mwasi oyo kobala fwazala mama oyo azali gardienne ya flamme sacrée oyo akosunga yo tangu nyonso ya kotia proximité ya lumière ya tata nzambe na esika yo ovandi po yo na ba ministre na yo bokoka kosala mosala malamu de façon que peuple ayekola par l'initiation mibeko ya tata nzambe po akoka komizalisa moto kati na mokili. Donc bozali koso cela était paradigme oyo n'a rien à voir avec le paradigme européen alors du tout. Donc l'homme selon le paradigme africain, le paradigme ya kala, le paradigme ya lumière tant Afrique azalaka nano na contact na occident te, paradigme oyo ezalaki ko replacer l'homme dans le milieu social, dans le milieu culturel, dans le milieu écologique, enfin à réaliser but ya vie na ye avec son prochain. Pe but wana ezali akoma muntu, akoma le Christ de Dieu. Tala résumé paradigme oyo biso africain tozalaki na yango. Bongo le marché wenze échange ezali lisusu lié ya domination te pona koluka ko accumuler ba richesse, ezali lié ya échange ya biloko ya ba biens et services. Pambate marché na pour but que moto na moto akoki ko produire nyonso te, bongo to ko organiser ba société na ba caste oyo ke produire loko boye, caste mususu ke se spécialiser ne loko boye, bongo to ko kende na marché po to yeba ndenge to ko échanger ngo de manière juste po moto na moto azala na satisfaction ya ba bien na ye de consommation temporaire. Ba bien de consommation temporaire ezaki exagéré te. But ya mokili ezaki te to sala ba gratte-ciel, to exagéré ba bien de consommation, but ya mokili ezalaki ya solo to kozwa ba bien de consommation oyo, mais au travers ba bien wana tozali koyekola bolingo, tozali koyekola boboto, tozali koyekola efandeli malamu kati na mabota. Tale sikanini na paradigme na biso, la famille ezalaki d'une importance capitale. Rôle ya papa, rôle ya mama, rôle ya mwana, rôle ya batata kulutu, batata mwasi, biloko motindo ndenge wana. Ezala na quartier, ezala na village, ezala na communauté, ba rôle epesamaki nyonso wana pona ko aider moto a mizalisa kati na mokili. Totongaki des sociétés de paix, des sociétés ya agression te, ba société oyo but essentiel ezalaki promotion, il y a excellence, il y a beauté, il y a spiritualité, talaba culture oyo et perpétuaki à travers l'histoire de tradition matique
oyo ezalaki le paradigme ya biso ba africain. Ba mama, ba tata bandeko, banasomi ya mboka Afrika, tala les deux paradigmes. D'un côté, comment accumuler les richesses. Moto azali moto soka azali na ba compte na banki minene, alors soka azali na ba compte wana nde azali moto akobumba yango na ba Panama Papers, akobumba yango na bisiki ebele, il faut l'état azana bibundeli ya solo parce que sinon l'état mususu akoya ko zoyer, alors faut zala makasi militairement et puis faut okoka ko konza bato mususu po yo koka ko zwa paradigme okoka ko zwa accumulation ya richesse malamu. Donc oko définir et pas inabino bozala malamu et pas ya bato mususu bazali ba pourvoyeur ya ba matière première bongo soki ba ko s'organiser pour bazwa les minimum et tali bango soki ba ko kokate kasi lotomo moto a ko diriger bango to bato ba ko diriger bango il faut bazala à tout prix ko répondre na paradigme wana biso bato ba ye pa ina biso to pesa bango boanya to lakisa bango mayele potango ba komi zonga na bamboka na bango bango pe basala bakoma ya bango bato. Bamba tata bandeko, voici donc les deux visions qui est au centre de la crise congolaise. Une vision mercantile où nous sommes pleins dedans, nous voulons nous en sortir dans cette vision-là, mais nous avons par essence bisoto wuti na vision mususu vision ya cosmogonie africaine. Donc au cours des chocs qui y a rencontré wana, c'était le paradigme européen qui était basé sur la violence qui a pu prendre le dessus parce que biso tango bayaka tozalaki ko kanisate ke batu bakoyi ko ya ko visiter batu pe ko boma bango pe ko sala ba mabe. Donc to mitiaki na situation de défense par rapport ya wanate parce que tozalaki na aucune idée que bato na mokili o tata Nzambe asali bakoyi ko vanda motindo wana. Tale sika nini ba coloniser biso ba kotisi biso na ba esclavagisme na makama esclave ba teki biso ba détruire du signaux social et puis à travers la colonisation mentale ba longoli na bana na biso ko banda près de 5 siècles lo lenge wana ya ko kanisa mokili ba longoli yango à travers réformatage et à vision na kati ya l'école de l'Occident. Donc l'école de la République aujourd'hui en Afrique, les branches de l'école de la République telles que prônées par l'université, et ça lit qu'à perpétuation, per réformatage, il y a africain, il y a vision, oyo bazaki na yango. Si bien que l'Africain a zali na difficulté makasi. L'Africain a yebi sous ndenge nini akoki ko s'en sortir te na civilisation oyo, amitié volontiers que ya zali na périphérie, pe azali ko luka ba solution à travers l'Europe, à travers le monde occidental, pour nako koka ko zala pourvoyeur, il y a matière première, il y a Europe. Bamama tatabandeko, tala le deux visions oyo ezali na kati na mokili, maintenant ko li ki ezali vision mibalete parce que vision na uti ko exposer sikoyo, eza vision o eza ko exister li sous-souté. Ben européen basali nyoso même dans la matière religieuse, même dans la matière nyoso, approche, il y a qu'à concevoir mon kilito, il y a qu'à former moutou, et ça va toujours qu'à dépendre de l'accumulation des richesses. Économiste, juriste, loko nyoso moutindo wana, et l'ongwa na paradigme wana. Pe ba yaki qu'à constater que na paradigme na biso, ba langue na biso ezaki ba véhicule ya civilisation ya paradigme ya kala. Donc il fallait qu'on l'ongle la langue wana parce que la langue wana est qu'on rappeler bato ba paradigme ya kala. Il faut qu'on inisa africain langue na ye, qu'on kotisa ye na moto ke ya zali développer ce qui a zali qu'on loba ba langue na ba paya. Bongo tango moto loko le kumanya zali ko te na ningala tala le ngala nga pezali mélanger. Bongo bato bazali na paradigme occidentaux balobi moto azali mayele te, bazali komona ete makambo yo ezali penza malamu te. Kasi soki moto mosusu aye a cité Montesquieu, a cité Kant, a cité bato motindo wana,
tala esika nini moto mwindo asepeli moto mwindo soka zwi citation moko ya moto ya paradigme occidental akotia yango na ba journal na ye kasi ba citation ya bafumu kimbangu bakoloba bango batangi te etc akoyoka soni ya koyeba ko promouvoir paradigme wana parce que ayebi yango te parce que azali formaté na mai ya ba étranger. Tala pasi ya bato mwindo. La question est de savoir, est-ce que tu peux continuer ndengoana à balobi occidentaux batien misu na bango pa ya mutu boye. Ah sikoyo ba décideurs internationaux balobi boye. Ah sikoyo photo ça la promotion ya démocratie. Ce qui loi oyo to lobi makambo boye ba décideurs ba komuna biso malamu te donc il faut tozana bokebi. To sala bilulu poto ko koluka ba solution sous la surveillance de la communauté internationale. Ba discours ya bozoba motindo la motindo boye. To kosuka wapi na vision oyo. A biso tozabo opposant. A biso to s'opposer, biso nde tozana pouvoir. Bango balingi bazwa pouvoir na biso tolingite. Peuple alobi o yazali ndekolanga mosakata nga nazali na yesika moko. Misusu alobi ngai boye epai na ngai démocratie na bango ezali malamu te tika ete peuple to se soulever tozwa pouvoir par la force po ngai nakoka kozala mokonzi kati na mboka wana. Biloko nyonso ezali ko tourner autour ya bozoba ya paradigme ya périphérie oyo batia biso na occidentaux. Et bozoba wana est difficile de s'en sortir nango parce que formatage ya mental cerveau ezali formaté pour fonctionner na ba réflexion motindo wana. Ba éminent personnalité ba tondi na mawa ya komona Afrique mais bazali toujours ko raisonner na paradigme wana pour ba ko luka place nini Afrique akozala pour akoka à travers la satisfaction ya ko pouvoir ba matière première à se réaliser. Donc l'Afrique est résumée en tant que pourvoyeur il y a matière première. Zokande paradigme ya kala l'Afrique ezalaki koluka banana ye basa l'ascension spirituelle. Afrika ebaki ete toyaka na mobembo kati na mokili. Bongo but existence ezali zola. Et toute l'activité dans la temporalité, ils allaient assurer la satisfaction des besoins temporels, tout quoi exagérer en moté, ils allaient finalité à bomoité, et puis bah besoin il faut la distribuer na batonioso, bit ils allaient, les tout s'organiser na ba société na biso de façon que bolingo, la justice et régner katina biso. Tout ça la beaucoup boni pour toute la classe politique à l'heure actuelle, ils allaient formaté na raisonnement il y a premier paradigme. Voilà bama batata bandeko réflexion profonde pour permettre balingi ko contribuer na recherche ya ba solution toko ka kosangana. Mais na ko pesa 4 pistes, il y a 4 étapes. Il y a qu'à atteindre maturité pour tout quoi réussir qu'on s'en sortir na bourbier wana. Première étape na koli qui a été photo ça la éveil na réveil de conscience. Il faut vraiment que l'Africain a naître de nouveau, une nouvelle naissance. Il faut un éveilleur de conscience basala pour peuple à se réveiller, à se réconcilier na histoire naie. Parce que la solution au baza ko zwa sikoyo, ezali ba solution oyo eze tenir compte na histoire ya peuple africain te. Bongo l'Africain azo vivre na kati ya syncrétisme. Africain a commis hybride, na hybridation wana a se dévaloriser complètement. L'intellectuel africain c'est une honte. Akoloba français milai, ako cité bato na motindo, mais aza na aucune vision ya histoire naie et d'ailleurs ceux qui ont dit histoire naie, azali na kotala yango avec mépris. Combien de gens bande konangai misusu bazaki ba pasteur
bazotala babi ekuma na zoba comme donc soko lobby makambo ezali la paradigme africain aza ko taxer yango la kindoki azali ko supporter yango les sociétés pe ko benga ka open société tala bozoba ya temple ya Europe nzokande temple ya Afrique ezaki temple ya Bondeko. Donc étape à liboso faut réfléchir ndenge ni toko organiser éveil et réveil des consciences. Deuxième étape, na éveil na réveil de conscience wana ndeti ko constituer corps d'élite ya sika. Ndenge nini à travers ces mouvements de veille et de réveil to organiser corps d'élite ya sika. Quand je dis mouvement de veille et de réveil, ce n'est pas le mouvement combattant, soulèvement populaire, tia motoboy na place, ngai na kopesa bino matungulu na basafu. Je ne parle pas de ça. Je parle d'un retour à un paradigme qui doit centrer l'amour, la justice, la pureté, na centre ya développement ya moto. Pour ça, il faut tout se réconcilier na histoire na biso. Et plutôt yeba ko constituer élite ya sika oyo azali imprégné na histoire ya la pure spiritualité. Yango moni site ekuma ni lumière ezali ko se forcer ko pesa bino la pure spiritualité au travers la résonance na le réveil de la spiritualité. Donc, première étape, l'éveil et le réveil. Deuxième étape, constitution ya élite ya sika, l'élite politique, l'élite scientifique, etc., etc. Donc, il faut bakulutu bazala, ou bako sala musala wana, pe bako s'organiser pour bako kakokotisa eloko wana pour élite wana c'est salama. Tant que l'élite wana qui la constituer et organiser malamu, troisième étape, il faut maintenant tout ça la transition politique, transition économique. Pambate, tout ça déjà na kacha paradigme ya mindele. Tout ça la révolution te, bazana bibundeli, bazali na ba intérêt belé, photo luka, approche nini o toko zala na yango po to solola biso na biso, pe to solola na bango de façon que tout négocier une transition de civilisation. Totika civilisation, il y a barbarie, to kene na civilisation, il y a règne de paix sur terre, mais et qu'ils ont une phase transitoire. Il faut ba kulutu oyo basali élite politique wana, ba ko négocier transition wana aussi bien vis-à-vis du peuple, ba informer et aussi bien vis-à-vis des forces de progrès na monde occidental parce que la force du progrès mosusu bazali. Et puis enfin, quatrième étape, tokokotana émergence d'une civilisation nouvelle. Voici donc mes réflexions oyo en 4 étapes. Je vous ai parlé du paradigme dominant actuel qui est un accident de l'histoire. Parce que le paradigme qui a conduit l'histoire pendant très longtemps, c'était le paradigme Yabako Konabiso, Oyo, le fils de l'homme aïe, ko zongi sayango. Et puis, nation nabino na difficulté Afrique, na paradigme wana ouazako se retrouvé et que classe politique Oyo, façon à quoi approcher makambo, formation universitaire Oyo nyonso, et ça ko répondre na kozalisa biso ba périphérie et kobimisa biso soko mokete na situation autozaï na yango et na pesibino 4 étapes na solution pour to bima na situation oyo éveil et réveil des consciences et de la spiritualité, constitution d'une élite à partir ya éveil wana et puis ko créer une situation de transition à la civilisation que le peuple azala déjà qu'on se prendre en charge et plutôt y bandeni to qu'on négocier na ba force du progrès, il y a civilisation, il y a violence de façon que au final tout ça là règne de paix sur terre.
Voilà, ba maman batata bandeko ezalaki wabino ekumani lumière ekumani wechi bolimbisi na kati ya ekumani lumière na émission na ye politique comment s'en sortir na crise politique actuelle. Soki na komi wana malobala ngai Masuki Matundu. Mikolo tosekalaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzongo Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi mikolo tosekalaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya nkasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Kongo nde mboka Kongo mboka ya bankoko Kongo mboko mona pamba lobi mboko lula yango Kongo ya Afrika Kongo mboka ya kitoko Kongo ya batu mayele Kongo bakobikisa yo kolula yango Kongo bana bazali koyekola Kongo bakobikisa yo